awa tuzungisi meti paina yo na mol oyo poete lelo ezali mokolo monene oyo obungisaki ete bamama na kati na district ya Kinshasa Est na esika oyo bakoka kobondela mpona tina na mai oyo bazali na mpasi na kati na nzoto na kati na pitak oyo nzambe ezali mpe lisusu okasion mpona bango mpona koya kopesa moke oyo epai na babeli oyo ete lisungi oyo ekoka komemela bango kimia na kati na nzoto mpe na molimo. Merci nzambe mpona ezali nzambe malamu oyo esili kobongisama ezali mpona likabo epai na baninga mpe bandeko oyo bazali kobela yango likabo oyo nzambe atako yango ezali moke kasi epai na yo ezali ya mingi pamba te loboko na yo ekoleka mpona kopambola yango po ete ntango bana na yo bakolia moke oyo kimia oyo euti epai na yo lobiko ya solo eyeba ndenge ya kokota kati na banzoto na bango. Merci nzambe mpo oyo olobi na biso Esa 3:3 ete ozali nzambe oyo olimbisaka masumu ozali nzambe oyo mpe lisusu olongolaka malali nyonso na kati na nzoto na moto na moi na lelo kolo tika ete bilembo moke oyo ntango bana na yo bakozwa yango kimia ezala kati na nzoto maladi olongwa na nkombo na yesu mpo ete yo ozali nzambe malamu. Merci nkolo mpo ete oyo oluti epai na yo atako yango ezali moke kasi kosala mosala ya mingi na kati na nzoto mpi na bomoi na bana na yo na kati na esika oyo zala elongo na babeli nyonso babongisa yelikia te epai na yo nzambe mpo atako maladi ezali ndenge nini lobiko ya solo eutaka epai na yo soki yo obikisi moto mosusu oyo akozongisa maladi na kati na nzoto na moto azali te yo ozali nzambe alpha mpe omega oyo osili koloba moto akoki kokakola te. Merci nzambe mpona bomoi oyo merci mpona présence na bana na yo na kati na esika oyo kumisa masanzola maneto ya mazambe tika ete moke oyo bana na yo bakozwa bazwa ngo na yesero na yelikia ete yango ekolongana nango kimia oyo ekouti epai na yo mpe lobiko ya solo oyo euti epai na yo. Kombo na Yesu, ndeto mwende ibo. Amen.